ye tozo monete na ba pièce au juste azalaka wapi na recherche na nga na ko zwila bino ye moko azawana pona ko répondre ba question na bino obotuna kinga nazawana pona bino. Bonjour artiste. Bonjour Benina di International. Bonne santé. Santé tokos pepene le rôle na Nintendo. C'est ça na moni vraiment santé za bien. Papa lenga kina yeba parcours na ona na foto kota na lisolo na biso parcours na ezala ki ndenge nini ti oye osali combien des années na monde na bino ya théâtre si matoko kota na ba question o batu na kingai ngai na monde ya théâtre na koloba lelo nazo pour ça 22 ans parce que na banda vraiment théâtre na nga préparé na 1999 à l'époque pas ya papa na biso azana Angola papa Takinga artiste nyonso presque bayebi mokili mobeyebi ye abane kosala théâtre oyo babengaka théâtre opérette ya koyemba théâtre oyo boyebela ye Takinga azongaka nsima te. Bonjour papa et la maman beima aye. Bonjour papa et la maman beima aye aye aye. C'est un homme fille beaucoup plus ba théâtre wando sala ya kaya mwana moi muke kozonga wana na yaka wana à l'époque tant na yaka na papa Takinga vraiment na vanek moko zo jouer na yo pété moko zo simba ngongi ozo beta ngongi moko boye moko ye au classé ba scène mais le coup là déjà ça na ba tête na yo ya bana ko cibler à l'époque ça ba Djiboulou akufa pe azana mabele que ton homme repose en paix kola batela molimo na ye ba mama mungoshi na place na zo tanga vraiment papa Takinga place azali ayebi bactère wana bactère rebelle à l'époque na kutaka mais tellement to lingaka eloko yango tant na uti l'église et théâtre église nde na yaka pa papa Takinga wana zo travailler na veni Kianza à l'époque. D'accord. Na moni ki to comprendre moi mokie parcours ya ndeko na biso to ya papa na biso na kenda pe lisusu na évangéliste à l'époque wana ba monyo so baza complet kenda na évangéliste papa na biso Davos ya président Gabi Devos pas qui moko parmi ya communauté ndenge zalaka na groupe ba chef tout mais président zakama président Gabi azape wana mikila poto bango tu ndenge bazalaka wana ba kiro ba tebele misus pe na bosana pe ba kombo ba papa Godé vraiment belé à l'époque tant to yaka wana pe évangéliste ezopela évangéliste zaka vraiment na mpi fondé to lobaka ba pe sera biso pe chance à l'époque poto zaka vraiment ebelé mais wana azopela osala ba succès na ya zaka pe kana batu oyo ya tsaka déjà ba cible na bango rande bando c'est la carrière na bango et puis to monaka ko bomba bombele kaka moi trop aller to aka ko replier to zonga suna ba groupe ba quartier tout après groupe ba quartier simbi pe karaté à l'époque tant sous aye ko longa pa moyombe gauche biso tout ko landa ye moni ke quartier zo potane simba to dia sous abili na ke pas sous a poussinga moi muke après tant mo ya poussinga na moni ke non na ba capacité na ngala ba niveau na ngana ko benga martyr a sous-ate fona longwa na za la leader na sa la carrière na l'époque et puis na ko sa la carrière na ngana 2005 na sali groupe la main du Dieu de papa Lianzi na bandi pe koleka na ba chaîne ya bineno na Kinshasa ebani na CCTV na Raga à l'époque Nzondo TV na leka lisusu na Canal Kin na leka lisusu na Baraka na leka lisusu moi presque ba chaîne ebele à RTNCP na lekaka na ndenge lelo na zo continuer. Sikoyo papa na biso Lianzi to mito yeba ndenge ni no bimaka na monde nzondingi. Monde nzondi tant na zo leka na télévision tant na banda ko leka na télévision na batamoko na komaka entre 2009 ou 2010 soki na obosa na soute na zo leka na télévision na groupe nanga na commence ko bengisa ba artère lokola ba José de Londres facile à garer pardon sida ya bilamba bote na yo papa azana Suisse ko Suisse bana tout pesino ba mbote
nakoma kobengisa José de Londres azoya azotourne na nga na obengisa ba Duce Kapanga azape na France Duce Kapanga ba Succès Kasongo à l'époque ba Via ba Kalunga ba terre presque belé ba manager ou akufa que ton nom repose en paix ba Chico Pululu akota pe mabele parce que nakoma kobengisa bango tout tant bazoya so mutu aka kozwa likanisa komemanga na nzonzingi à l'époque ezalaka nzonzinga liboso mutu amemaka ngai ezalaka manager oui manager amemaka ngai pa ya producteur oyo nani Edo Kaumu so na bosana te Edo Kaumu tourné na bandana badadi Litambala Edo Kaumu kuta ayebaka nga te manager bina ete pesa ye chance vie azama salanga vraiment jouera bien to na kapeba intervention na ko na e Edo apesaka nga chance na tournaka film wana tango ekei betaka pe mais titre na mona koyeba mo pesuke et betaka après akomi koya tokomi ko tourner pa na e après deuxième film mususu ba film mususu na ko sala mutako tsanga ndete pa major disadidi mutamemaka ngezalaka José de Londres amemaka zaka na tournage na ngai aye asali ba quelques tableaux après ebisinga na nzonzingi moko ya major so na libérer ba tableau pa na on avait continuer pa major mais surtout mon pe que yoko vider ba tableau za na temps ou bien au comme maka tournage côté major a tourner au joie pe ba terme mususu ba ko taper na film na yo et ça là on peut bien donc tant que tourner to kati na jina bana groupe na ba invité nyoso na zaka na mo ba lea ba nani na kosi bon kanga bité ba tableau mususu to gesili sango koto ya beau marché pour major anda ko jouer na beau marché na to memana biso tout na futi pe ba transport wana ba ope ba na ba car na renforcer ba carburant toke kota major et puis tant à présenter nga pas major disadi dizolozolo abisinga e frère nanga liandi a jouera bien boye talena ba film edo ba ni ko expliquer belé major a pesa nga chance à l'époque moi des tableaux sur tableau mon robot sana te tant na longoli après des films mususu a européen nga suna ba ni ko jouer finande na koma ko jouer pas ba producteur musu ba arme lourd ba Rémi Kilola ozaka na Suisse moi ba producteur ebele so na bosanité. D'accord, na moni ki bo comprendre le parcours ya ndeko na biso to ya papa na biso bo baki na lukila bino bo boyoki parcours na moko ndenge abeta banda théâtre mukia a rumeli vraiment na monde oyo ayebi monde o bien koleka biso to yo tema liboso na bino ye vraiment ayebi monde wana papa na ngala ngena tuna ba difficulté ni bozaka na monde ya théâtre na ba avantage ni bozaka na vraiment na monde ya théâtre parce que batu nyonso na koma omona ba koma ka ko sala théâtre mutu nyonso azobota mazokola soka kokisi par exemple 10 ans mutu ba mabona ba 10 ans omona 15 ans alingi kaka sala théâtre na moni ki bolia ka bien na monde ya théâtre bo vivre ka bien parce que mutu so koma oluka akende ka na théâtre to musique au juste za la ni ba avantage ni bozana na monde wana. Normalement, théâtre Congo est un pays pays d'artistique en fait. Congo est un talent et belé, est un musique, est un théâtre, est un tout. Congo, netina rien on a avantage n'engolobi. Avantage ya théâtre à l'époque ezalaki bon na lelo actuel na golbano à l'époque parce qu'à l'époque pe bande aussi malango moins ndeti lelo théâtre comment ko sala avantage ya théâtre ezali ozo tourner théâtre ozo sala pe publicité na yo na kati lelo pe théâtre ozo tourner théâtre fond si pe moi chaîne à télévision na yo ya YouTube YouTube pas comme ko rembourser yo moins bonga muke et comme ko permettre yo pe vivre au sombe lambo somba boepo ozo vivre un peu malamu et zo coach lombongo ça dit que ce qui a part YouTube théâtre vraiment la minute avantage les a sous ma casquette te na katina na artiste na so muke avantage ezali parce que ngana komo mona mutu nyonso ya na théâtre azana na mwasi na poto presque batu nyonso ba jouer ka bozo nga rigalité kwa bolimbi so na yo mabe mais na 100% trop tata mususu 70% bazana basi na poto ya una mona ki ba jeune ba koma ko kota na monde yango vite po azwa moi chance moko boye akutana na mwasi moko boye na poto po mwasi na banda ko sale a se sortir quoi.
Ouais, bon, normalement, on est en cas, en fait, Tokolo Baba, Bandeko Nabiso, Bazo na théâtre Lelo, To Bazo ya lobby, Nde Bango Baosa la théâtre na beats, Azo Mwasi na poto, ya Mwasi Azo Mobile na poto, Bato Bazo ya Lelo, génération Lelo, tant que la génération Lelo, ça dit toujours la génération Bandé Msusu, tout le Bakaka 2014. Kino na moya lelo 2014 2015 timo ya lelo bandeko bakoti wana o baye lelo wana bangonde ba osala bongo ça dit que muto osala théâtre peut-être amoni ke nona ke nikote ka face na ngapo mutu soka talinga za na poto soka za na mobile te ngana to kolingana to ko mosola na ba réseaux sociaux soka za na mwasi te ngana to lingana ça dit azo sala mosu te po na musala na eme a osala mosu po aya mi petikisa ba bote belé ami sala nyoso po azo mwasi mais biso tant to yaka théâtre to yaka yango non nous pona maramno na poto te à l'époque pe marambo poto veme banda ko régner vema côté que non muto ça la théâtre ba ko meme na poto boy te marambo ni zala vraiment te marambo ne ka lelo tant ba réseaux sociaux mo makasi ne moni muto ko ça la théâtre pona azo mo na poto et puis dommage mo na mutu na Kinshasa atona théâtre mo ça la débat ya ba mbongo batinde na na poto ko ça la débat o la ça papier à Western Ola kisa basi na yaza bango na poto mibali na yeba na bango na poto na ebite wana toko développer ngo lisusu mukolo mususu toko kota vraiment na profondeur nango leo tozana pona to yeba kaka papa Lianzi aza nani papa Lianzi na minute aza na mboka nini papa Lianzi aza occupé papa Lianzi aza na bana eloko to na posa to yeba kaka vie na ye mais mukolo mususu toko ya na koyambe lisu na plateau oyo akobetela biso makambo oyo baninga na ye to bandeko na ye oyo basalaka parce que tomoni ki monde yango ba jeune ebele bakomi ba PD tozoyeba te au juste eza nini nyonso wana tosola ngo mbala ya nsima tolingi toyeba no papa Lianzi okomaki na esika oyo ndenge nini to oza wapi parce que bato baotuna oza wapi na bateatre Congo amonanaka te na bateatre rock amonanaka te au juste afandaka wapi tolingi toyeba nani au juste oza wapi na minute oyo. Ouais, moi, normalement, naza précisément en France. Naza précisément en France. Oui, c'est bon. Au coma qui est en France, n'est-ce quoi? Ouais, na komara en France, awa. Nabeta no parcours pour le Afrique et koyati na koma. C'est ça, moi bref parce que moi mango. Quand chité déjà. Na koma ki na Europe, na Afrique, neka reza ko lité ko bundaka katanke mobali. Na parce que naza artiste moko ba o yebinga naza vraiment moi différent moi muke naza artiste moko naza nanu orgueil za ngate o ba no artiste faut ça moi boy moi fier moi nini orgueil za ngate parce que bato ba yebinga ba yebi que non artiste Lianzi vraiment so ke place ba baluka la o kutia luka la so ke place que non ateka produit na ye mo gazo ma produit na ye. À l'époque, nous avons la production, nous avons tambusa tout ba film nga producteur nga moko. Na yaki oza mokalo na bité funa keni mikili ya poto. Na moni ke ko zala awa tout ça non funa ke mikili ya poto na bundaki mo bandenge zala karata ke mobali. Na yaki ko kende na mabele ya Angola. Mabele angolaise mabele ya bakoko nanga parce que d'origine ya bakoko nangai bazali ba angolais. Ya bakoko nanga na bagite na zonga na mboka bakoko nanga naza na mukanda pe ya mboka ya bakoko nanga na ikozwa mokano wana na kinazoni Angola na ikozwa visa ya Turquie na komi na Turquie Istanbul na pesi bandeko tu baza na Istanbul Mbote John Munda Makwela c'est dit Mendes Andris Landa papa na Drivana bango tu bandeko ya Turquie Istanbul Papi Mayala boss apesi bino bambote belé Fifi Miel opéra na Turquie ndeko so théâtre na pesi opé bambote belé na komaki wana tangu na komi na lobité na ko vanda pe awa te na bundaki ko luka pe ka ndenge ezalaka na tiaki na ki artiste te bandeko pe ba ko sutuka sima ki artiste Lianzi aleka ki atanga na koma na Grèce na bundi wana na zuma mbongo na futi mwa dingi eloka pe na biso to kacha na ngomai na mitalaki kinga teke na kokufa na mai otope nini me natalaki naza mamutu lokwa batu tu ko théâtre to nini eza musala o na sala kango me na minute ekomisko nga mutu na sala chemin ya vie nanga na komaki wana na mikitisaki na sombi
nini ya dingi wana tokota ka mususu ba 45 mususu ba 50 okoti pe belé so pe nzamba sa ngolu bo komi so pe ngolu ezate bo dindi wa kokufa kufi donc biso pe to dindaka mais nzamba sala ngolu secours ya pezo ka biso pe to komaka Grèce tant na kompe na Grèce na bundi lisusu en tant que mobali na yeko koma na Allemagne tant na yeko koma na Allemagne kovanda na yeko kutana na mwasi molongani na ngai mwasi na ngai ndenge nzamba trasaki vraiment programme akutana mwasi na ngai to sololi to sali programme na ye makambo nyonso albina ngate ko kovanda distance na ngai te faut tozala ensemble et puis na yeki kozwa mokano ya ko décider ya kotika Allemagne ya kozala ensemble na mwasi na nga ndenge na minute on naza en France naza ensemble na mwasi na nga. Je suis père de 5 enfants avec ma femme de Galoba. Pour nga le poto vemeza mboka na ngati ko comprendre ngai. Ko comprendre. Pour la sala ba dégal wa boke tu bilo mo boyebi bo kata kata mo botsango diana ba page tout ça voilà. Naza père de 5 enfants na mwasi naza mari en fait. D'accord. Maman to pesio bambote belesi ke za to yamo pe kana plateau expliquer biso. Moi pembe. Moi ça pembe ko tsangungite ayo ya mo. Moi si ngam na ben moi si vierge. Bien. La c'est sur aigle jaune. C'est bien. Aigle jaune to yamba pe na plateau expliquer so papa li yanza fa na radeni na ndako. Papa li yanza azandenge nini. Ndeka asekisaka biso na batele asekisaka pe bongo na ndako tokoyambo pe mukolo ezali aigle jaune okoexplike biso papa le soki aza nani tokomi déjà kochite vraiment na émission na biso na yebi ki ba question koya ebele mais na koyambe pe lisusu pour expliquer biso ba question wana ebele papa lianza mais patina ego suba message mo babi pourquoi papa lianza kotaka barando tonga to ba pale po akota vya barando ngapi na banda kotala ngo na ba page ya barando okota karando na ndenge moko na bato arando a Paris na bato arando ya Belgique okota karando mais loko ni sala ko okota rando ngam takota nga rando Chantal Bola yem takota ka rando yem takota nga rando ngata ngakoma na Grèce na zaka na ngama mutabarando te na osala nga be mission nga ko pesa ba conseil ba analyse ye moko Chantal Bola place azaza consciente abenga ngai artiste papa lianzi na sepeli na koti sa na groupe na nga WhatsApp olobaka bien ba émission na otu ba bo sepela na ngo batindela ngango ngabia ya pas de souci ma sœur akotanga na groupe na e pe to solola kanga na kotana nga rare mais na yo ka bonka nde ba solola sko tanga ya ka ko beta mi José babetaka mi José bazokisaka mi José tout ça ba seli wana to sala pe ba émission pona makambo na kota na groupe na yo ka batu oyo ba uti ko beta mi José bazosepela na kati ya groupe ya Chantal Bola to beti ye azwi akufa boy ngasko na zwa ba audio wana na captura yango na kena na sala yango émission pona koloba ke botala peuple congolais okende wapi bazoboma mutu na kati opete côté wana papa na biso pasala ki mabe parce que ezalaki likambo ya groupe likambo ya groupe ebimaka dehors te yo nde mutu olukaka rando ekoma rando yo na ndeko na biso ya mwasi toza mpona yango te awa eza chaîne ya Beni Africa TV toza mpona kosala bemission na biso awa rando elekaka te pardon basalami na yo mama na biso kumela na yo paradis anniversaire donc c'est ça quoi c'est la mifa c'est la famille ba bibi la base a été basukulaka ngo na ndako papa na biso oza na bato mibale misatu ya kobwaka okoki kobwaka po tokomi vraiment kochite na émission na biso na pesi merci na nzambe azobatela nga azopesanga pema ensemble na mwasi na nga na bana na nga et na pesi lisusu mwasi na nga pe bambote basalam na ye ya ebele aigle jaune mwasi vierge na pesi mbote na nga na Manuela kitoko oya John Sambi ndeko moto solaka ne bien et na pesi bandeko nyonso balandaka ngai na ba page nyonso ya Beni Africa balandaka nga na page ya Linda ya News bo aimer bo partageaka bo commentaka pe bo partageaka ba vidéo bino mo boyebi bol o na yela bino idéologie na yela bino to solo la pembe to buka lokuta te to solo la vérité kolo indusa kolo mpifo imparte na idéologie ngai yo molobeli ya ba oyo bazanga mongongo ba oyo bazanga maloba tant na loba ngo ça dit ezake muto oyo azana likambo mais akoki koleka na internet te po lobango ça dit ngana ndimas ko place na ye tant ya koki koloba te ngana akopesa nga likambo ne na na internet na kolobango pe to zulango solution yango wana na lata kombo wana
merci na presque batutu balandaka ngai batutu mokili mobimba nayebi te so na opesa nani Dona Monica ngai na Monique na Luanda aza na Belgique asunganga mpe mwa tro na Angola namona ye mpe kala azwaka basalam ne place azali nakopesa so nani Alex Tilamwina te rebele Alex Fumuch ya Laura Sokoko lisusu en plus nani Abeda Chou Mundela Bogos batutu presque balinganga kwa ona yebi na ba ope misu na lobi na ba Elvis to ba mon ami Blaise pe na PC Mbote Patrick Wane na PC Mbote mon frère au hasard na kati ya France vraiment bandeko tu ba yambanga na France bandeko tu ba yambanga na Allemagne na PC bino bambote bele bandeko tu ba Belgique bino tu nga pe na lingaka bino ba comédien tout boza na Europe na PC no mbote na ba ope boza na Afrique moto pe na bete pe libaku kala alimbisanga ponga makamona na nango lisute na tika na sokola maboko na kuma kolobela ka ba o bazanga mbongo donc voilà. Merci na batu nyonso obolanda ki biso banda e bande na biso ti na suka ya émission oyo en tout cas nzambe apambola bino bo continuer ko partager bo continuer ko abonner o azana question na ye alingi ba lobela numéro ezalaka wana bo bengi biso to ko lobela ndenge kaka ezalaka. Merci na libota nanga, merci na bana nanga, merci na molonga nanga na pesi mbote sika zali umela na o papa ozaka na cœur. En tout cas, tokomi na suka mutu nyonso oyo aza na posa likambo aza na posa balobele publicité ya likambo moko boye ya salon ya nini ya restaurant okomeli biso tokosalelo publicité ndenge ezalaka. Tokutani à la prochaine nouvelle émission. Bye.